Bonjour mesdames, bonjour mesdemoiselles et messieurs de partout, vous me suivez de partout, vous êtes connectés toujours sur congosynthèse.com. C'est votre humble servante Marceline Mido, Igwe de la presse congolaise, Moto Volka Mokozitozo, remercie Bino parce que tu es bien que les lots vraiment vous allez sous très nombreux, vous avez vraiment branché, connecté. Bolanda émission à Bino Bolinga Kamingi Congo Bololo, vraiment. Vraiment, ils sont difficiles à boire, ils sont tellement amers. Mais ceux qui ont mêlé, ils ont alors, Congo Bololo, ils ont biki, ça. Vraiment, ma maladie est belle. Bateau, bazala bokono. Même ma kambo, tolingi, tolo, belana, po, kwa, lilo. En tout cas, ma pasteur, bisika, bozali. Ma maman, obo, kenarana, ba église, ma pasteur, bazala, okosa. Bino, tongo, midi, po, kwa. Boye, ba, ke, émission, yango, yo, Congo Bololo. Bon, mela, yango. Po, e, biki, sa, ba, malade, nyonso, e, fungo, la, bino, misu. Boye, ba, situation, nini, tozo, traversé, yango. Lelo, na, ba, faux pasteur, ba, faux, ba, sali, nan, zambe, o, ba, zo, yo, kisa. Kombo, la, Yesu Christo, soni. Alors, Badeko, ndenge boyebi, et dans la batu ebele, oyo, bazolo, ba mama, toza na besoin, au monde, la ka tout le temps. Alors, Bandeko langai, na kara ndenge boyebi, Congo Synthèse, ezalinda kunanga, na le garape, lobi bo langai, na FEF TV, Sky 589, ezali, l'une de grandes chaînes, auto le kaka, en Angleterre, na le kaka, chaque jeudi, de 17h à 18h. Awa na Congo Synthèse, na le kaka, chaque vendredi, na 20h. Ils appellent la émission Moussousou Neti Lelo Boye Urgence Naye Tosali. Alors, Boye Bake, émission la Bino Congo Bololo, tous appellent na YouTube Nabiso. Ceux qui ont l'ingipe Otalaka, émission Nanga Nas Congo Synthèse, émission Onasala na télévision, Otala Yango na YouTube. Kende O Sabone, Kota Kaka, Congo Bololo, Romone Longilange, Zana Congo Bololo, Sabone, Bo Sabone Bele, Bande Kolanga Nyoso, Bo Sabona na Congo Synthèse, Bo Kenepe Ko Sabone na Congo Bololo. Et ça, pour ne pas citer Congo Bololo. Kotiwana, au mona kaka, moi, signe, wana yande, pite solo, ben, angoli, konga, ou appuyer, wana, soto, sala, bémission, au koyeba, nenge kabousala, ana, Congo Synthèse, vous s'abonner très nombreux, parce que, kuna vraiment, na YouTube, nanga, pe, bémission, eza, ya kafu, kafuya, ya makasi. Alors, bande, konanga, lelo, vraiment, tozo, ya mamopa, ya mon nene, oh, ça fait très longtemps. Un pasteur combattant résistant. Oh, bunda rapo na mboka Congo. Lelo pena to récupérer to mi mais papa ko ko limwa boye. Mikolo ebele boye na Congo bololozo mona na te. Batu baza ko tu na kenda wapi. Lelo bandeko. To yambeli biso lisusu. To yambeli bino lisusu. Pasteur na biso to bengaka pasteur du peuple. Il est lo vraiment ye. Ya ya kaka na ba oyo. Ya kafumba. Lelo tozo lo bela makamo ko eza très sérieux. Vraiment bon moni déjà na titre. Tozo lobela pasteur moko makamba uti ko sala sœur na biso a initié sœur wana na minute o tozo lobana bino bandeko plato ko lobate place nini sœur azali mbutu mbutu na zo bisa bino ke e komiti na liwa e koti na kati na koloba mingi te na ko passer parole na pasteur na biso mais avant ça tozali na sango ya mawa tozali vraiment na sango ya mawa bandeko to na oka ki sango oyo j'étais choqué makilanzo te panzani. Na mois o ya septembre bandeko to kufela ki 19 personnes. Na mois d'octobre oyo o nga na yebi 7 personnes, 4 bana dans 3 ya mikolo. Alors na 4 bana wana mwana na biso ya kitoko bandeko engambe bato ba yebi papa na biso Willy o azalaka na parking na mama eyenga. Ezali couple moko exemplaire vraiment na kati ya communauté congolaise bato ba yebi papa Willy na mame yenga na barking bazali bato yo ba sekaka na moto nyoso ba sepelaka na moto nyoso ba liaka na moto nyoso bandeko ya munene ekweli biso to uti ko perdre mwana na biso bandeko to perdre mwana na biso na yebi te soki Congo Synthèse ko laksa biso picture ya mwana na biso kangi mantala akufaki. Akufaki bandeko na ngai, je dirais ça fait maintenant un temps au moins na biso akufaki. Donc moi na biso botama le 7 avril 1986. Jeune garçon bogari ya boye bandeko akufi. Alors na opesa bino ba détail lobi na émission na nga bozwa ba précision ba détail enterrement et aux alamukolo nini exposition et corps et aux amukoni. Ba pesa ki déjà date mais ba changer qui ba date yango. Alors on a zo profiter pour présenter ba condoléances langa le plus attristé na famille à papa Willy na mamé yenga. Papa Willy nous sommes ensemble. Ezali choc ko perdre ba jeune ya boye bandeko.
tozo kende wapi na kominote, tozo lobaneti, tozo lobate, esprit ninyo ekoti na kominote, esprit ninyo ekoti bandeko, ba jenu na biso bazo kufa, ba o bazo kufa na bambeli, epai, ba o bazo kufa ba innocent, ake ika kaboye, ba bomi ye kaka ebi na ye, elo kwa kosalate, mususwa uti, pa wabunda ki kaka na muninga na ye, bitumba wana pe ya normal, loko la ya beta ka muninga, eleki mikolo, annoncer car un engagement dans la biso annonce car la banine que anniversaire mangue zali boya allez baninga on a le quoi balandé la que c'est tout moi no ya betaka alandé liya salinini aké koluka e place anniversaire batubi embeli akufi sur place mokwaza la gonina hôpital bande koto ebite to salanini vraiment ba famille nyoso bo perdre li sou bato na mois d'octobre oui tozo présenter bino ba condoléances tika et nzambe les consolateurs de cœur brisé à consoler Mitié Malabino. Nous sommes ensemble, Toza Labino. C'est pas facile. Au Bokoli Mouana, la Poto et à Malili, au Tangisi, à Komitina, à Jaba 20 et quelques, to 17, to 15, to 16, à Kendeka Aboué. Naza maman Mobot, il a se sentir douleur Rwana. N'a évité Zambé vraiment à consoler Mitié Malabiso. Alors, toquez directement qu'on recevoir Papa Nabiso, le pasteur Sony Chabani, pasteur du peuple, pasteur combattant résistant. Bonsoir, papa. Bonsoir, maman. Ça fait très longtemps, papa. Ozoyo kanate, ozo monanate, papa tomi tuni, et lokoni le soleka. Le loto yambio lisusu, na korobo lolo. Ozana li loba koso, par rapport à l'absence, papa. Oui, merci beaucoup pour le motuna. Par rapport à l'absence, c'est na zalaki na mobembo, moi, bamboka, moi, ebele. Yes. Moni to combattre moi mingi mais allez na bilou mususu esengela ki pour tout ça na kuku parce que nyoso to koti ya likolo ya toi te mais bitumba ezali kaka alors j'étais un peu na bembo tango mulai en tout cas et puis tango na zonga ki bon tala ka nzote ezali ki makasi penza te il a fallu na meka ko se reposer mon moke mais to zali longo là penza ko profiter pour que na pesa ma condoléance vraiment à papa Willy na maman Yenga. Yes. C'est vraiment la famille. Tous à bande au quartier na Christ. Yes. Na ba o nyoso ba perda ki batu pour être communauté moni pas si mingi vraiment les Kambo na kanisi on aura le temps de pouvoir vraiment en parler en profondeur. Yes. Vraiment. Alors pasteur Lelo Sangonini o yeli biso papa o lobi mwana na ngai ya minene kwei il faut tomber katol le katol o bela yango. Alors papa na pesi o maloba eloko nino mebeli biso na pokwana lelo. Ezali pasi mingi mama na ngai na mobembo bisika na zalaki na kati ya moko ya bamboka wana. Yes. Na zui coup de téléphone ya ndeko moko azali pasteur azali na mboka Afrique du Sud. Il s'appelle Salomon Kaninga. Aza moninga na ngai to kolabora kamingi makambo ya Nzambe. Yes. Abengi nga moko mususu na tongo tongo alobi na uti kotindela yo message moko ya mulai tanga yango c'est vraiment urgent mabili kambote na zui message ezaki vraiment mulai. Yes. Na tangi tango na sili na bengi abandi ko expliquer nga lobi voilà eza na sœur moko azwami kati na mboka na Kivu kuna alors makambo za ko expliquer ngai bon d'abord swahili na lobaka penza te. Bon et puis na yebi penza batu yakuna malamu te. Voilà. Na yebi saki ke nazali na moninga na mende ko nanga pasteur. Yes. To kolabora kana ye azali na Londres comme Raisha Bani na ko expliquer comme ça au meka ko benga ye. Yes. Et ou mela dite na zui coup de téléphone na moni 00243 tango na yambi mwana mwasi azolo ba na kolela a expliquer na makambo bele vraiment lokola zali na swahili. Mais il faut comprendre que je suis un peu plus de temps. Je suis un peu plus de temps. Je suis un peu plus de alors, justement, Tindaki Angome, c'est une jeune fille, une jeune femme. Elle a souffert ma casse. Elle a été en train de se faire. Elle a été en train de se faire. Elle a été en train grand frère faire. Il a été question de se faire. Mais Dieu merci, en dernière minute, elle a été en train de bazo soigner grand frère Nayewana, mais il y a Kimaki, na mwana naye, na mwana moko oyo alokotaka, na kati ya bitumba oyo zana kivukuna. Yes. Arobi mwana wana zaki na plan 7. Hein, Borubani? Plan 7. Oui. Yeah. Akamati na babini nyoso wana tout ça. Un bébé, akolisi eti le lok misoki na 12 ans,
Donc na mwana wana na oyo ya botaka na ye moko baza bisika moko soki bazui bango bakoboma pe bango parce que ye moko azolo bango to meki ko vérifier total ça fait maintenant presque 3 semaines ou 4 semaines en gros. En tout cas elle est dans des situations très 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 difficiles. Moi je lui ai dit na ko sala loko mokote soki pe obimi kuna bakoboma yo parce que c'est tout un réseau. Et ça, pasteur Moko, ma père, c'est comme vous John Mutamba, qui s'appelle apôtre ou prophète, des choses comme ça. À Boisan, la raison, Moko, na kati ya, ya Goma, Bukavu, Kigali, na Rwanda, Suki, na ba, Kenya, tout ça. Donc, ma pasteur est belé, oyo ya ya ya, ma pasteur est Nguya, ma pasteur est Kouisaka Batouana. Yes. Donc, vraiment, ils allaient passer. Na kani, c'est que Zalamara Mumingi, Suki, toko yo kananou, maman, il y a mon quoi l'oba, et après cela on peut commenter. Et ça n'est pas si mingi, moutou a kimi ndaku, a kimi mboka, a zana zamba si koyo, pour na kozoye, ça n'est pas si mingi, parce que il faut utiliser le téléphone à moutou moko boye, moutou an a dit ce que ça, bon, ton pe sa pe titre na yete, yé moutou an a si koyende, a sala ki relation ana, afin que na ko ka même kozoa audio bino bozui. Pour dire que, moi la mosse à mouna yé biete, mais ba pe singaï, et relais wana na moninga na passé en Afrique du Sud. Alors azole la ayebite soki akende wapi pour le moment azana zamba na bana mibale wana bazola la aide azulu ka aide parce que bazola na nase bazana iloka kolia te donc bakende kaka boy même téléphone a utiliser ki ezaya muto yo baki to pesa ni combo ni titre te pas ces ali wapi ba pasteur et puis ils sont à l'aise kati na mboka kuna bakoma kana kisasa baza tout est réseau. Ils sont à Kinshasa, ils sont à Lubumbashi, ils sont au Kivu là-bas, ils sont à Rwanda, à Burundi. Na. Donc, vraiment, au compte de ma tête, wana. Mais ce qui est yo qui m'a camboyé, et le bami qui a été audio, je suis là pour transmettre le cri de détresse. Et Moutounio sur Koyoka, attends la soukia au salon de l'année. La fois passée, Balali n'a se, Mboule et Betty, ma ignorance donc balade quand on ma ywana na banami balewana albi moyen za kututé et puis le cola ba téléphone on esa penza le cola ba oh tout ça na ngote moyen kutu akutinda ba image za te donc yangwana na yebisaje no bino esengeli to meka kutali sa bana na nzambe mama ngana za pasteur soki ba ebisio ke ngubwa lobi ngando kuna na sa mai aza malade yoko boya kuna ni oyo lala kutate ba to ba monisi biso pas mingi. Même le problème que nous avons dans ces pays, le pasteur Bazana Kati est belé. Même au Tosanango, au moins il y a des amis normales. Il y a des normales, mais il y a des amis qui sont en dimanche. Parce que tant que le pasteur a commis un occultisme, a qui a simbi biloko, il y a des amis qui sont en train de ce qui va tout balobi ba ke Israël a kuna bisika Yesu a botamaka te na Israël kuna ezana batu ya bazo sala nini magie occultisme tondi na kati kuna okumona soki babimi kuna ba changer azala ki passer moko normal akumi ko kwesa batu akumi na ba professeur lokuta batu baye bene ata azo sala makambo oyo esengelite mais moyen oyo msesu batu ezate bazan mfute combien de fois tu ebisi batu jour oyo. Bah, il y a qui sont là, blanc, blanc, qui sont dans l'église, jour où il y a sacrifié qui sont là. Parce que c'est que, oh, lobby, qu'on a été. Et ça, tout un programme. 2 mois, 1 année, 3 ans, il n'y a pas de caca. Mais il y a beaucoup de bâtés. Oh, appendicite, oh, ceux qui stroke, oh, tu es. Mingi pe, lui, il y a eu dans l'église. Parce que, il y a eu l'église, il y a eu et ça, il y a eu au moins, il y a eu gourou, photo, il y a eu kaka kombo na ye, misolo nyoso ya ye, batu banu baka te. Bino mozo sepela kaka token, surtout décembre en moi. Et vous allez sous passe, papa. Et vous allez passe. Fanda na mwasi na yo, na bana na yo. Bo lia, bo kumisa nzambe, bo bonde na nzambe, bo sala bilan. Ya ane oyo, to sala ki nini te. Eloko nini, foto sala. Okene na eglise kende. O yebi vraiment ke bisi ozo kende. Ozo kende pona lobiko, de kambote. Mais ce qui est dit, c'est que nous sommes tous les gens qui sont en train de se faire. Parce qu'il faut que nous sommes en train de se faire. Et pas en train de se faire. Et puis, nous sommes en train de se faire. Mais ce qui est dit, c'est que nous sommes en train de se faire.
Merci beaucoup. Alors, Tozoyoka, bandeko bolanda audio oyo, ezali à Mama Oyo, pasteur Sonny Chabané à Utikoloba, Mama Oyo, Akimi, na zamba na bana, toyeba, pona nini Akimi, pona nini azolu kalisungi, pona nini balingi babu mae, et pa ya groupe oeza rezo mobimba, yaba pasteur, bino moko boyoka. Merci beaucoup. Message oyo, nazo pesa, ezali message na lingi na solo na batu ya nzambe, pona kosenga, aide, batu ya nzambe, ya solo, bosa lisangai. Nazoloba ngai nazoloba place nazalia wanazo souffrir makasi makasi pona pasteur nangai oyo ngana bande koyeba ki azali pasteur ya solo bishop ya solo azomi benga bishop azana ba église munene munene na Kongo na biso awa sikoyo pona yende nazoki maboye po alinga kia kotisanga na babiloko ya majinga na boyaki tango na boyaki na bandi kozwa ba menace ke na kokufa soki na lobi makambo oyo me ngai na kombo na Yesu na kokufa te na ngina lobani bishop wana kombo na ye John Mutamba azana eglise munene me eglise wana kombo na ngome park na Goma. A église wana kombo na yo miracle tic tac na Lubumbashi. A église mususu bazana ngo kuna na Kishasa. Sikoyo bishop wana ezalaki mokolo moko abenga kinga na telephone na ba 2013. Abenga kinga na telephone alobi soki nazana $100 na pesa ye. Sikoyo ngana lobaki $100 na koloka. Sikoyo bishop alobi nangaki soki ozana ngo kaka loba place ozali na tinda yo place biloko okosomba sikoyo bishop alobi nangake nakende kosomba ba Johnny wa ba Red Label bande noire mibale bande rouge mibale sikoyo nga na ebaki te na bi na koti na alimentation na Goma wana sikoyo bishop na ebisi ki na moni ba Red Label ba kominde ba whisky ba Johnny Walker bi wi somba yango wana na tindio na sombi nga na bandi komiki tuna sikoyo bishop na nga akomela masanga ubie azana ba paya ubie nini na sombi ba liker wana ebisi nga no yaka na yango na hotel moko eza na Goma wana chez les doyens batu ya Goma baebi place yango na kote ya RVA sikoyo bishop alobi nanga ke yaka yo moko koya na mtu mususu te yaka yo moko nga nazaki moyembi nazoyemba na kati ya eglise sikoyo nasombi biloko yango barezi la belle na komi na hotel wana na biloko na tuni eske bishop John Mutambaza awa babi azali bakoti singai tango na koti na emoni bakangi lopango eza na hotel wana ezaki na baterasie na bapayote moko na kati sikoyo na bapayote wana place tunazoleka na kutaki batu 3 batelemi na porte moko na payote après nazo pesa bango mbote bazo yamba mbote na ngate ti na kei place bishop azalaki tango na komi place bishop azalaki na kuti bishop baza bavandi 3 aza ye na mwasi moko ya mwindo makasi na bishop mosusu ye pe aza na eglise munene ya utaki na Nairobi sikoyo mwasi wana batatoue aza na batatouage elongi mobimba aza na suki aza mwindo ya makasi me aza na suki ezokende tina makolo na koti tango na koti kaka namoni mwasi wana namoni nabi nzambe na ngai o muntu nini o namoni awa na mipesika courage na vandi alobi na ngai ozwi biloko nabi wi nazwi na tina mesa sikoyo namoni bishop baye na ba verre abi boya na ba verre baye na ba verre tango bayaki na ba verre
ye moko bishop pasteur auti ko sala ba croisades a batubazo bika batubazo bao bazo pesa ba témoignage o na wazalaki ko bota te na bandi ko bota pona bishop muta bauti ko sambela pona nga lobi lobi awa na zui zemi na lobi na nga nzambe sikoyo bishop yakomi komela masanga lisusu eza nini tango nati ba bute na mesa azui ver na emoko ame servir abandi komela mwasi wana pe azui mulango mususu abandi komela oyo mususu abandi komela nde premise ye amelaki ba red label wana te o pasteur mususu amelaki nde premise sikoyo na ebisi bishop ah Sikoyo yoti ninga baredi la bele, unamono bandiko bela baredi la bele, umelaka mba whisky. Aubinga na melaka ba whisky, na bengio awa. Abengi, abalusi pena kombo na ngai, abandiko benga nga kombo msusu weza ya ngate. Abandiko benga nga o shela, shela weza kombo na ngate. Abandiko benga nga o shela, o na meli baredi la bele yo, paske lelo toza na seremoni munene nga na yo, na lingina bala yo, lelo toza la mariage nga na yo. Na lobi na ye ah papa okosala mariage nanga ndenge nini okosala mariage nangai albi o nalina sala mariage yo shela ndenge oza wana okozala reine ngai pe na kozala roi parce que oza na étoile munene oyo ezongenga likolo ya mutu na yo sikoyo étoile wana yo moko okoki koyeba koexploiter étoile wana te sikoyo ifo ngai nde na koyeba ndenge nini tokoexploiter étoile wana po ozala célèbre mboka mobimba ozala célèbre donc ozala célèbre moko ya makasi okobanda koyemba okobanda koprêche soki kaka na tosali mariage sikoyo ma parrain na marraine nde baoyo baza awa tango bishop alongoli alataki veste asia meli alati veste alongoli veste ati sima kiti namoni tishete alati meme marque na tishete oyo ya mwasi oyo alati yo mwasi ya mwindo wana meme marque ba t-shirt yango ba lata yango na mona kango ba ya tebele ba zola ta ba kalambai ba Moïse Mbia tu ba lata ba model ya ba body wana sikoyo ayebi singa ya lobi no mwasi oyo nde marraine nayo abande ko benga mwasi wana gege sikoyo na ba 2003 na ba 2013 wana abande ko benga mwasi wana kombo ya gege obio tala ge mwasi kombo na gege yende ko zala marraine nayo na pare na nga yo yaza awa sikoyo awa nga na yo tosala mariage sikoyo bango nde bako benir biso po to banda kosala étoile na yo wana ebrile na lobi bishop nga na kosala mariage na yo te bien sûr na uti ko divorce na sala ki divorce na 2000 na 2006 na ye ko divorce na mobali na 2013 mobali ye ko tika nga na zemi ya 1 na 2007 mobali ye ko tika nga na zemi ya 1 mois na mwana oyo na lokotaki na poubelle na lokotaki mwana na poubelle ya garçon bautaki kobota ye azaki na ba placenta na ba cordon ombilical bakataki yango nanu te na lokotaki mwana wana nde mobali atikaki nga na mwana na zemi ya 1 mwana mwana wana mwana wana lelo akomi na 11 sikoyo ngai na lobi na ye nakoki kosala biloko yango te oyebi bien ke nazali deja mobali atiki nga naza na ba blessure intérieure yo mpe olingi otia nga na makambo nalobi no ndenge mobali atikaki wana sete ngai nde nasalaki yango po yo oza na étoile monene mobali wana akoki kogere étoile na yo wana te ngai nde nakoyeba kogere étoile wana nde nalobi na ye nayebi te ozobenga nga shela shela elobi nini nalobi o shela ezali donc reine yo nde kozala reine ngai nakozala roi tosala nga na yo mboka mobimba bakoyeba yo koleka meme bamama olangi wana basila deja kutu mama olangi atikali kaka na 5 ans après makambo na ye si esilili sikoyo tozoluka mutu mosusu oyo tokopesa ye pouvoir wana tomoni nde yo parce que ya yo vraiment ezongenga étoile monene sala nyonso tolala na yo kaka soki tolali na yo kaka
directement au commis reine. Alors, bibi shopping, on a kolala na yote. Je ne peux pas faire ça jamais. Alors, bibi non, au cosa lango, chela. Si quoi, alors, bibi na moi soit na bibi gege, au consulter na no moi soit peut-être à condima ou bien condimenter ma kambona biso. Chela, gege wana singa madame, talanga na miso. Abane koloba munoko moko boye na yokana na ngote abane koloba pe na franci abio talanga na miso 5 minutes na mona yo natalie na miso nazo intercede kana motema pona yeba ki ki nazo mona batu mystique na bi place na zate nazo sambela kanza mbe na binzambe na ngayo moko nde oyebi place na zali atalinga na miso alobi na nga après alobi non a kondimate parce que a kondima makambo na biso te peut-être to ko forcer kaka po aza mwa si me a kondima makambo na biso te siko yo après wana bishop petango ayo ki ke na kondima makambo ango te bishop ya tombo ke linga lo bishela pona ino kondima makambo ango te et puis kombo na nga za shela te ya ba si kombo na nga bandi ko benga nga shela ali pona ino kondima makambo na biso to kondima pesa lo bo kona te la ina ti ayo alliance za ki pepe bishop e marié na bana na ina nda kona mwasi abina ti anga alliance na kangi lo bo ko bio pesa lo bo kona kangi lo bo ka di ko finya nga lo bo ko pesa lo bo ko ati anga alliance to sala mariage na boy na kangi loboko wana na moni baye na bambisi basoso balambite oto banda kolia nga na bina kolia te azunga munoko abandi ko finya nga munoko olia na bina non non nga na kolia te na kolia te na mona ki deja ke na komi place moko eza place ya malamu te siko yo bishop alobi na nga ke non ngai etoile na nga ndenge ezongenga boye esengeli kaka ave apesa ngai soki zemi soki tolala soki tolali te na kozalaka pauvre na vina nga mobima na kobandaka koina na boye na bino pona nini na kozalobi makambo bongo abi paske ngai nde nazomona eloko eza likolo ya moto na yo etoile munene oyo memi yo moko koyeba koexploiter yango te nalobi na nga no nakolala na yo te na boy nakolala na yo te sikoyo badiskusio ebele nalingi nakata paske namoni ta eza mingi te badiskusio ebele ebele wana ye alobi na nga no tokende na kati ya chambre tokende kolala nalobi na kokende na chambre te ngai wana na kiti nakanisaki soki ema nini nde esimbaki ngai nayebi te na kiti wana kaka nazwana na kiti azobenda ngai nazaka na kiti sikoyo mwasi wana batelemi ntango mwasi wana batelemi na paster mosusu bakei na chambre namoni demarche ndenge mwasi azotambola ndenge basi batambolaka bongo te mwasi azotambola lokola mbisi ye moko mulai suki mulai me noir tres noir la batatouage na elongi oyo ezalaka te bakei ti na chambre siko tovandwana nga na bishop bishop ya memi nga alobi yo tokende biso mpe tolanda bango nalobi nga nakolala na yo te na boyi nakolala na yo te alobi no tokende na chambre alobi nakolala na yo te sikoyo wana nayebi te ndenge nalingaki nabimaki place yango ezalaki kaka nzambe namonaki bato sisi baye bavandi pembe na biso bato wana balatika bilamba ya pembe pembe makasi babandi koobserve biso ye azoyebisa nga o tokende na chambre ngai nalobi nakokende na chambre te alobi soki kaka oboyi ngai nalala na yo okobalaka lisusu te soki ondimi nalala na yo sikoyo wana okozala rene apres nde okoya kozwa mobali mosusu soki bongo okobalaka na yo lisusu te ngai nalobi malamu natikala bongo me nakola lala na yo te na boy obi otokende na chambre kaka nakende kolala na yo nalobi na boy ntango nayokaki tokutaki wana ezalaki soki ba 13h ekomaki deja ba 17h nalobi na nga no bishope tika nga nakende mpo nayoki vraiment nasi nalembi makasi osi olobisi nga mingi osi obendibindi nga nzoto nalembi alobi na nga no zela moke azwi telefone abengi bato soki banani alobi na bango no bokutanga bisika bikauka nokinoki awa bwebi place ya esibi yango bisika bikauka
Kati na ngana bibi sika bika uka place yango vraiment bato bazoko tate bato bazo kende te kaka biso ngana ye kaka na ba mususu wana bato oyo ba soki ba garde na ye ba telemi na ba payot suka na garçon moko bande ko servir wana suka me hotel yango munene me bato bazoko tate nde na lobi na ye na oke ka esprit moko lobi ekoti na kati na ngana lobi no senga bango ba pesa o maya komela po wa maya ezalaka te. Na sengi na bibi so pelesi na lobi mingi papa ba pe sangana no mai na yoki gorge kaoki. Alobi oh awa mai za la kate et puis nga na kozala na mbongo na minute yo te na kozala na mbongo tango to kosala mariage to lali na ba 0 heure tango to kende na boîte moko kombo na ngola virunga wa na goma nde na kozala na mbongo me na minute yo na za na mbongo te na bino na kati ya sake na kozala na mwa mbongo etikali. Abi ok, kende ka so somba mai, kende ko somba mai libanda pre ozong, metika biloko nyonso ya yo awa. Natiki ba identite nanga nyonso, ba telefona za ki nango nyonso, nakati ya saka minanga. Na telemi, tango na telemi, batu wana pe ba telemi osisi ba vanda ki pembe nywana. Na eba ki bangote, na mona ika ba eko vanda ka surprise boy. Na telemi, toke iti, toko mina payote ya liboso. Moko alobi nanga no yozo kende wapi okutaki awa me uzata na simu moko ila kisiki okutaki awa te bato bakotaka ba bimaka bongo te uzo kende wapi sikoyo bato wana ba ebisi no tika e akende tokaiti deuxième période musu wana lingi ya retenga yi bato wana balobi no tika e akende tokomi sikoyo na troisième personne wana alobi no yo okobima libanda te vanda kaka yozonga kaka paske ozata na eloko moko la kisike okomaki awa ezate sikoyo yo akikosala nini bato wana balobi tika e akende sikoyo ba ekofungula porte. Tango tobimi libanda na moni batu sisu wana ba disparaître nzela ba leka ki na eba kite. Ngape na zwi nzela msusu na kei ndako. Na komi na ndako na badu kwestike makambo ango. Apre, sete paske bishop wana bande kusala na pasteur Uniga. Sikoyo ba eko kokimi sa ena goma akimi na kote na eko na eba Lubumbashi. Tango akimaki avandi kuna. Me mikolo yo azongi tango couple olangi bauti kokufa azongi na este na mwana mama olangi wana aska olangi bazongi deja bakomi na goma babandi ba tango akomaki na goma ba invite nga na eglise moko paske depuis mikolo wana nga na kota ka eglise te na vwanda kaka nga na ndako na kenda ka place moko te o na kende kosambela ezalaka te na vwanda kaka na ndako na kenda ka place moko te na kende kosambela sikoyo mikolo moko na bande kotala na internet na ba YouTube na ekoyoka pasteur moko aza na Afrique du Sud pasteur Salomon abandi koloba o makambo ya mama olangi na mama Shaba sikoyo ngai makambo ana etushaki nga makasi na vi ah pasteur Salomon alobi o makambo ya mama olangi na mama Shabani makambo nyonso alobaki wana nayoki tushe nga makasi directement na bengi pasteur Salomon alobi ngai mpe naza na probleme wana ngai nakendaka eglise te epui ngai nayebaki ke ba couple wana batikalaki kaka na 5 ans na 2013 nde naye omonaki gege wana na bishop na ngai babandeko loba bato wana batikali na 5 ans kaka après 5 ans bakokufa bazoluka moto oyo bakopesa etoile wana mpona aexploite Congo ndenga na lobaki na pasteur Salomon. Pasteur Salomon lokola yebi este malamu te apesa kinga pasteur Sony Shabani. Abi na sola na pasteur Sony Shabani peut-être akoye ba place nga na zali. Siko to bandi ko sola na pasteur Sony Shabani, mtu ya Nzambe vraiment ya solo bandi ko tianga mabonde li ya lobi no batwa no kutana kina bango lokola mwa swana vraiment ekoza la sata. Pega pe na mona ki keza sata po gege ngo na moyeka ki ngo na ba 2003 wana. Bandi kosambela mpona ngai sikoyo awa na minute oyo pasteur wana auti soki Lubumbashi soki Kinshasa ayekomi installe lisusu na Goma baekoinstale aska olangi na Bukavu kuna ya liboso babandi koluka ngai o ngai nakende koyemba soki na bamakambo wana lobaki ngai nakendaka kuna te nakotaka lisusu eglise eglise te nasambela kaka na ndako alobi nanga ke soki kaka ayebi makambo oyo namonaki soki na ayoki yango na kokufa nabi na kokufa te na kombo na Yesu akokufa te sikoyo abandi koluka ngai babandi koluka ngai na bamwaye nyonso na ba rezi nyonso azo etili abande koutilize naye komona famille lobi nono
kukwaya kukufa pamba. Yo lukaka ka place moko kukende. O kima nano denge pasteur mutamba komi deja awa. Mwae zate. Na vwandi nanda koti ba insekirite ti ekomi ti nakati anda kuna biso. Mukolo moko wa waka ba le 3 ba eko beta. Bakote libiso nandako babeti yaya nanga masasi na lokolo. Ba, nabiki ka bongo nde na eko kima place nga nazali. Vraiment batu anzambe lusuki bozo yo kangai bo sasi sangai. Oyo azana mwae vraiment sasi sangai. Surtout nazana bana mibale oyo mwae zate na kiminde o. Soa dizan batu anzambe lokuta zo kande baza batu anzambe te. Lelo nabandi ko kima na mwana oyo nazana ngo. Na mwana mzusu yo nazana ngo. Vraiment soki nzambe asungi bawe bazoyo kangai vraiment basa isanga na tana moi elo quelque chose même sucre même mafuta elongi même nini nzambe mokonda kufuta bino merci beaucoup makambo iza ebele ya koloba me moi na lobango nyonso awa izate merci beaucoup nzambe apambola alors bandeko mouti koyoka makambo nyonso toyoki wana na ebitelo oni na koiko loba mais na pesi pasteur maloba papa okoko komonte nini na makambo to utiko yoka voilà na version ya swahili makambo zalaki mo ebele parce que mwana mwasi wana tango amona ki ke komi danger famille bazangelo wa kosala parce que faux pasteur wana bazana raison de notre ko loba baza ebele bamsu même na kisasa bakomba pe to kotanga biso to banga lokote baraka mugisha Joël Francis Tatou Ruiniga basa ebele alors tango insécurité ye makasi penza bakimisi akina na Lubumbashi asali à peu près 3-4 jours atala boy mokomsusu na kati ya nzela mtu wangu ye wana alobi photo la la nayo kata bon alobi li kambote to kutana watu kasi na morgue mwana masa obite na okina morgue te donc amoni moyens alite bande kona babi non to lo mwakasi yao alongwe akaye na Bukavu comme na Bukavu kuna délégation ye lisusu abi o liwa azonge pa ba boti na Goma kuna bake ba beti masasi na ndako na bango ezui grand frère na ina lokolo heureusement il fallait bakata lokolo bi bakati te mais soki oyoki likambo ango c'est vraiment makambo na soloka bandeko hein biso tolobi makambo mingi hein outi boyoka balobi gege hein na ndenge ya Swahili na kicheza ba bakani gege tolobaki makambo ya ba combat spirituel ezala ka nzambe te. Nous avons des dossiers sur ça. Bauti ko yoka makamoni ni bauti ko. Mwana mwa solanga ra yebangi na yete mais yoka makamoni nga zulu. Ce que l'on dit version Swahili. Na ya lingala okoyoka ke vraiment c'est la vérité. Tala bazo kolia misuni ya soso balamba te. Oye bisaki nga bongo. Bazo kolia misi. Balamba te. Balobi gege wana za mwindu tatouage partout. A tali mwana mwasi wana na misu pendant 5 minutes. A yebisi faux pasteur wana. A kondimate. Soki mwana mwasi wana a pesa la consentement na ye. A mbele basi ba inisia kye deja. On est en train d'initier beaucoup de gens na ba iglizo. Nana kolo ba, peut-être bilo komi bale mbangu mbangu. Ba kongole to mesana mabe. Oh non, est-ce que ce mwana ba musulman ba ki ko pota makambo na television? Ndenge nini yo ba pasteur tout ça? Boye binde Bible te. Bible za koloba boye. Soki yo ndeko na ngai to moninga na ngai. Osaleli nga mabe. Wana za Matthieu chapitre 18 verset 15. Na ya epai na yo. Na benga yo na telephone. Soki to za na likambo. Na liaki mbongo na yo. Na finga ki yo. Na sale ki yo mabe. Problème entre nga na yo. Mais soki za likambo ya grave boye. On dirait mutu atie bombe na are. Nga na moni. Na kanga muno kote. Bible lobi mutu ya ndenge wana il faut to bimisa yeli banda devant batu nyoso pour que batu mususu ba banga donc okomona batu mususu oh non yo za pasteur ndenge ni okeko lobama kama pasteur mususu mutu na za pasteur te aza ko initier batu aza ko boma batu il a tué plusieurs na kati ya Goma wana et celui qui est au-dessus na ba mususu ba kombo buti ko yoka wana mais eza na ba kombo ebele mususu bazana kinchasa wana même na Londres awa ba initiation ezali mama ba coup de film nga na zwaka ya Irlande ya Allemagne na tout ça mobembo ba Suisse tout ça mais au fani na batu ba présenter makambo au tel mutu na oyebi au tel obi mais ça c'est pas possible to ça ndenge ni to bonde la nanu au zongi na nzela au pesi moi courage na ndenge ya bonzambe bo bonde
Ba voisin mingi na sala kambi yango wana. Bazali awa tango koyebisa communauté oyoki ni zuwa. Otu na koyoki la zuwa batu bazoki na moto. Batu basi basinyaki na satana. Batu bazoki boma batu. Oyo aza mupakano te. Aza bundu dia Congo te. Aza musulman te. Aza alléluia ami. Tala makambo bazosa. Siko mwana mwasi wana. Aza na bisika kolala te. Aza na ndenge ya kolesa bana wana te. Donc aza souffrir. Baza na zamba. Il n'y a pas longtemps, il y a un zoaki. Il y a un continu qui est. Moi, c'est un livre qui est en Angola. Et pour qu'on répète, parce que Baza Batumisa, tu as un lien, tu as un lien, tu as un lien. Tout ça, c'est un lien. Donc, pourquoi on a l'élo bandeko, tu es un lien à l'issoungi. Nous avons un passé au Chabani depuis la bandana, nous avons un lien à mon côté, au beau pèse à mon. Nous avons un lien à Boyoki. Bandeko, ce qui est un lien à l'issoungi, c'est un lien à Serwana Akufi. Parce que bazo bundise spirituellement donc on a besoin lisungi na yo spirituel surtout physique pour papa lobi que ezali alongwa bisika wana il faut longwa parce que soka za wana azana danger tala déjà bayaki bakase bakuta ye bakuti ete ba beti masasi bakalisa ki ke leki na kufi nzambe na mawada kulutu na ye pardon na nzambe na mawa kulutu akufi te mais azuka ka choc na likolo alors papa ça l'appelle. Si ko pesa numéro na yo papa pesa numéro na yo voilà bon na kanisi biso mibale mi balé ko za malamu ni numéro na ngai zali 074 00 63 25 62 so ki mbongo wana ye na ko sa mama to ko tinda yango na muto to sola ki na ye wana to ko lia ta un caté vraiment makamba bo to ko lia mbongo te et puis to lia ka pe mbongo ko tuté na ningi vraiment Eza la 5, eza la même 2 livres. Eko kontribuye. Nyo so oyo eko swama. Yes. Toko ya nango awa toko la kisa toko tinga. Voilà. To yebite. Na muto preserve vie ya mama wana. Na bana wana mibale. Eh? Bandeko na ngai vraiment. Na yebite na kolo bani ndeko mama. Situ ba mama bo landa ngai. To bebi saka bambongo na makabu ebele. 20 livres na 30 livres. Pourquoi pas 100 livres? Pourquoi pas 50 livres? Bandeko to sangisa. To sangisa vraiment franchement to sangisa ngamoko na lobaki ngamoko na cha 100 livres parce que sero nazomi cha na place na ye so ke za ki ngai na place na sandini ndeko na ngai pardon na bonde lio maître ba ina za heur na ye il faut ya kota sa l'émission mais to beti pena cete so ko zui numéro pasteur Chabani malamute benga numéro na nga na ko pesa o numéro pasteur Chabani mbongo ekokoka to ko ya lisusu ka na Congo synthèse to pesi bino monton to ebisibino la sini ni ser wana longo meto bo pesa ba detail ser po emission j'espère que bakolanda yango bakoluka su ba sala so ba façon nini je ne sais pas papa to so la ki ya deux semaines je me pose la question de savoir est-ce que vraiment to sala ndenge ni parce que il faut qu'on préserve pe vie ya moi na mwasi wana voilà et puis kanisa yo moko to le bakanini le mari de veuve n'est-ce pas le père des orphelins oui que azana orphelin moko a lokota ta na ba place ta na tukoloba vraiment mais mona wana koliseti na 12 ans vraiment. Et puis libala na ekufa ki le jour où akendeki na mobali na epa pasteur wana et puis pasteur ango lobi ye muta bomaki libala ya mwana mwasi wana muta zo kende ko sambe la zo na bibe ba mabo ba ba le bele zo kufa bino bozo kanisa o mabale zo kufa njoka ba pasteur na liwa na liwa na liwa poso ki mwana mwasi wana kufi eza pasteur wana muta bomiye parce que yo pasteur benga nga mais pasteur tu ne devrais pas dire comme ça il est aussi parce il n'est pas pasteur vraiment. Pasteur aza representé en Nzambe wa sena moi il faut za la modèle vraiment papa biso to pesa ka mbongo na bandimi mais bino bosombaka ba mituka na ba flat hotel soki ba nini na Kinshasa mais ngai na pesa ka mbongo na bandimi est-ce que yo pesa ka mbongo na bandimi okobati mbongo nyoso tena ba sache otena mutuka okena ngo et puis on est devant batu on a za pasteur bino pe ba kongole pasteur na biso yo wana moko moko na nganya beta ga somo ko makofi na komi maso kene na ngai na fresh meat park na moni batu batongi ebele na kene na nwana ko leka na leka nzoka ndi makambo ezali. Ce garçon-là, il est lancé comme ça. Attends, il est là. Il est bien, il est bien. Il est bien, communauté est bien. Oh, pasteur Chabani, est-ce qu'il y a ça, pasteur? Oh, moutou, il y a ça, il y a ça. Il y a une découte, il faut que tu aies ça. Est-ce qu'il y a ça, pasteur? Nathalie Bonarobi, tu as commis un peu de gola, tu sais. Tant que tu as dit, mon boxeur. Moi, en tout cas, moi, de la fête, papa, la gala, et puis qui a mis à Koloba, malheureusement, tu as mis en retard. Papa, na deuxième émission, de te décortiquer, surtout dans le mois de décembre.
Il faut vraiment te côté là. Le mot de la fin, c'est que n'a pas si mot en bande de cognos. N'a pas la réelle côté. Oui, mais ça m'a été au moni. Est-ce que vraiment, yo, mon qui n'a pas de la bande de côté? John Mutamba, Baraka Mugisho, et ce qui n'a ni wana, John Francis Tatou. Basse belle, bonsoir Baraka. Avec des vidéos à l'appui et des audios. Nous avons ça beaucoup. Merci beaucoup, Bandeko. Maître Bainaza, après Bissot. Ndeko Nangaï, pardon. Benga, numéro Nanga. Sokozu à Pasteur T. Pasteur, d'ailleurs, il y a YouTube. Bande la vidéo. Zoa numéro à Pasteur. Benga, s'il vous plaît. Till next week. Tous à la mongo pour la soeur Wana. Bandeko, to sauvé. Mili moya. Moi, si yo, na bana wana mi balé. Oyo, yazo bokola. Zamba kongwa pambo la bino. Tozana bino. Après émission à Maître Baina, Rosa Lassou, Nabino, un grand merci. Bye bye, bye bye, bye bye.